Naza ko confirmer yo lelo moto oyo azalaka comédien politique eza papa Masumu parce qu'il a postulé deux fois. Ye nde moto akendaka kati asala politique. Ye nde moto aliaka mbongo ba comédien mais ba comédien bayebaka te. C'est ça je dénonce. Moto azalaka artiste politisé eza papa ye maître Elombe Sukali. Il a postulé deux fois. Malgré tout ba ba réussira te mpo ba associer ba artiste te. Ese esika basali ba campagne na bango ba associaki papa oyo ke papa Moussa alobela biso tolingi to postuler mpo to défendre ba droit ba artiste oyo eza bafoué. Moi, j'ai le courage de dire la vérité. C'est comme ça qu'il me combat. Parce que j'ai la vérité, parce que la majorité des artistes comme ils souffrent. Comment les artistes ezala papa masumu na équipe na 10 personnes baliaka mbongo na komba baartiste bamosusu bakufa babola. Est-ce que distinguée première dame de la République démocratique du Congo, Mama Denise Nyakeru Tshisekedi oyo tobengaka corps médical, na pension na ye mpo na santé, tata mokonzi alobaki peuple d'abord. Mama amoni alobi avec peuple, il faut santé. Mama s'impliquer na baminganga oyo basekisaka bato baoyo babikisaka bato na nzela ya kosekaki arendre biso ata mwa soutien ya santé mais comme ntpsa imposaka baartiste comédien bapesaka 45 000 si s'agit que 45 000 wana ezokende na caisse ya, ya fondation Denise, moi je suis désolé, je suis désolé, ça c'est l'exploitation de l'homme à l'homme et fini. Qui peut oser pour me demander moi l'argent pour avoir la carte de mutuelle de santé? Non, parce que d'abord il n'y a pas d'amour. C'est ça. Mais Elombe Souka, c'est notre avocat. Mais nayebi te soki aza informé. C'est ça, naoyebisa secrétaire général Oxygène en tant qu'homme de droit. C'est ça le droit que vous avez étudié. Après tout ça, c'est l'exploitation de l'homme à l'homme. Pas jusque-là. Na, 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 na difficulté, toi, dans le théâtre à Congo. Majorité des artistes comédiens n'a pas même de droit, comme vous savez, au niveau de Sokoda. Après tout, comment tous ces choses il faut politiser? Est-ce que biso banyama na bino? Hein? Après tout ça, c'est pour la dernière fois que babiloko aboye. Parce que d'abord, le bureau de Maman Denis, c'est pas seulement pour dire la NTPC. Hein? Maman Denis, c'est notre maman, c'est la maman, nation, maman de la nation congolaise. Maman Denis, qui a besoin pour l'initiative de rendre biso santé. C'était pas pour nous demander l'argent. C'est ça qui se dénonce. Bonjour président. Bonjour monsieur les journalistes. Donc pour na biso en tant que ba chrétien to en esengo po toye ko honorer mémoire ya mama. Oh. Mama oyo aboteli biso producteur ya munene na kombo ya JP Massamba, initiateur pe président ya fondation Tokanisa. Donc eza initiative moko géniale oyo Nzambe apesa po kala ezalaki artiste comédien soki akufi akufi na ye. Au contraire balobaka artiste comédien ou bien artiste en général akufaka te. Mais oyebi ke na mboka na biso ba artiste bakoma kokufa. Pourquoi? Parce que droit ya mosala na bango ezalaka te. Tala tovandi awa na sénateur ya ba comédien cinéaste congolais na kombo ya Papa Moussa. Ba mama Iwaso que son âme repose en paix, ba mama Impala, hein, ba mama Bipendu, ba mama Chaku, bango nyonso ba mama Linga, surtout ba mama Boka, ba mama Pembele, ba papa Masumu de Brele, bango nyonso ba ba élite oyo babundi pour que théâtre ya Congo ezala. Mais lelo soki tozwi mécène moko, parce que ebele babima libanda ya mboka batanga, mais dans notre pays tozalaka na politique culturelle te, tozali na ba opérateur économique te oyo batiaka mbongo na bango mpo na théâtre congolais. C'est comme ça bomona Afrique kala ezalaki ba papa Moussa na ba mama Impala na ba mama Iwaso, mais lelo ekomi o Nigérien, o Tanzanien, o ba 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 Ivoirien. Théâtre ya Congo ezonga nsima mpo na kozanga sponsoring, kozanga soutien. Ya omoni moto lokola JP Massamba mpo na ngai azali école, azali na motema ya penso comme mama oyo abotelaki biso ye atikaki biso akokisi nane nde toye kohonorer anniversaire na ye et surtout kosouhaiter mpe bon anniversaire mpo na président na biso JP Massamba ya fondation Tokanisa, po biso tout toza ba membre ya fondation Tokanisa. Comédien nyonso ayebi ke azali comédien, soki azali kofinga JP Massamba azali na bolingo ya bandeko na bango comédien te. Biso comme tolingaka ba comédien mingi, comme je suis coordonnateur général ya Pakosiko, et Pakosiko bino mwa boyebi ezali plateforme des artistes et comédiens cinéastes congolais, esala ba action pour que lelo ke lelo bomona artiste et comédien akomi mpe na mwa top moko boye, po kala artiste et comédien azalaki moto bao négligé, mais lelo artiste et comédien bayebi ke artiste et comédien c'est un éducateur de masse, un ambassadeur du pays. Toza na limite te. Donc toza wana na ndako moko te, biso tokɔta bandako nyonso. Donc toza différent na baartiste mosusu. Donc nalingaki koloba kaka ke mama na biso akufaki, mama Jackie, mama Jackie, Nzambe abomba ye. Toyebi ke biso tu toutaki mabele, tokozonga mabele, moto na moto aya na mokolo na ye. Donc toutaki na matanga, bomonaki ndeko na biso Joel Bizao akufaki, que son âme repose en paix. JP Massamba atikaki biso te, assistaki biso. Donc président JP Massamba toujours azalaka côté ya baartiste comédien, adefendaka mingi, aza na passion ya théâtre congolais. Yango tosengi na mokonzi ya mboka, Son Excellence Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, l'homme de gratuité, l'homme d'état de droit, président ya alternance ya mboka na biso, bato ya kosoutenir bango oyo, parce que aza na bainitiative, mais soutien eza te. Biso na Pakosiko tolobaka na devise na biso Pakosiko, amour du prochain, Pakosiko, intérêt général. Eza sologa te. Boyebi que nous avons participé beaucoup na baactivité ya fondation Tokanisa, c'est notre partenaire. Nous, la Pakosiko, tozali toujours na nsima ya JP Masamba mpe tokosoutenir toujours na baide aza nango mpo na biso. Mpo Tokanisa ezalaki ndenge bato babandaki kokanisaka, ezalaka mpo na bato bakufa, mais Tokanisa lelo ezali kaka mpo na bato bakufa te. Akomi mpe kobunda mpo na badroit ya baartiste, akomi mpe kobunda mpo na baartiste oyo mpe bazali, parce que majorité neti tato avandi awa, bazali kopesa batrophée na baartiste comédie oyo bamarqué histoire ya mboka, na baartiste nyonso en général. Qui pense de papa Moussa, même distinguée première dame, je profite à cette occasion de saluer notre distinguée première dame, Maman Denise Nyakeru Tshisekedi, la mère de la nation congolaise, en tant que la première conseillère du chef de l'État. On appelle ça comme comme médical. Mama, nayebi ke quand même bacomédien toza ebele, ezali mbala moko te pour que moto nyonso azwa carte, parce que moi je suis aussi parmi des bénéficiaires ya bacarte oyo mama Denise apesaki biso ya santé ya fondation Denise Nyankero Kisekedi. Merci mama Denise. Mais papa oyo mpe aza na droit mpe ya kozala na carte, eh? Papa oyo mpe aza na besoin ya kozala na carte. Donc carte oyo mama Denise apesi biso ofele, tobosani te. Nayebi ke mama Olive Lembe Kabila mpe mama ya autorité morale ya FCC, Joseph Kabila Kabange, tata ya démocratie, atikaka mpe baartiste te. Mama, voici aussi des grands artistes aussi qui a marqué l'histoire de théâtre congolais, papa Moussa Yoyo, mama Impala Zali. Donc nous sommes toujours ensemble. Bato soki bamonaka ngai, nazalaka toujours koloba, naoloba pamba te, parce que tozali na difficulté na théâtre na biso, baartiste ebele bazali kosouffrir. C'est comme ça omoni baassociation ebotami, bafondation ebotami mpo na koaider, parce que baartiste toza minganga, tosalaka théâtre mpo na kosekisa kaka te, mais tobikisaka bato na koseka wana. C'est comme ça, vous voyez toujours autour de nous bamama, bapapa et baveuve. Regardez comment le show déroule. En tout cas, c'est Dada International Télévision. Abonnez-vous, Dada International Télévision. C'est votre humble serviteur, artiste et comédien, cinéaste congolais. Au nom de Marius, Marius Bayobulaza, Maman Anosanjo, première dame d'Afrique. Mais totonga no mwa moke. Tonga, tonga. Bon, oyo wana ezali mpona bato oyo bazali na difficulté ya baza na crise ya infériorité, bazali mpe na bassesse ya raisonnement. Moi je suis artiste, l'artiste n'a pas de frontières et artiste aza na couleur politique te. Naza artiste ya mutu te, naza artiste ya RDC. Je dépends de des institutions. Comme j'ai soutenir Bemba na transition en tant que mongala, je savais que bangala nde bakolo Congo. Et na 2006 naye komona ke c'est Katanga qui a eu le pouvoir, c'est Joseph Kabila Kabange. Tozalaki wana mpona oservi Joseph Kabila Kabange jusqu'à le 24 janvier 2019. Bomonaki passation pacifique le 24 janvier 2019 na Palais de la Nation. Nazalaki wana mpona nalataki elamba ya président honoré Joseph Kabila Kabange, sénateur vie, autorité morale FCC, na mama Olive Lembe Kabila. Ere bango mandat esili, mbala moko président eli oyo peuple aponaki, c'est président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. C'est comme ça bomonaki ngai na matanga ya papa docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba, que son âme repose en paix. Bomonaki ngai na stade Martyrs, nazali na maputa UDPS mpo na koloba ke peuple congolais, na moment oyo, le président c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Toza na nsima président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na distingué première dame mama Denise. Mais tokozala ingrat te ou bien indifférent te mpona koremercier quand même baaction ya bienfaisance ya mama Olive. Maman Olive aussi, elle a beaucoup travaillé aussi pour nous. Soki lelo bazotika nga na kinga kati, ezali likambo na ngonga mpo mbala oyo nga bandai, mama Olive abandaki kokende nga na babukavu 2010, le 10 octobre 2010, nakendaka koparticiper na marche mondiale. Namemaka bacomédien, mama Epela, Bipendu, Chako, Yandi Mosi, Mbali Osombo, papa Kadiombo, Ngalufa. Mais dit à cette époque là, bacomédien ebele oyo baokende bakendaki te. C'est normal, mama Olive amemi bamosusu na Dubai. Ngai nakei te, ce n'est pas dit que ngai kaka ngai naza artiste. Bon, esika nyonso bongo bongo papa Moussa, ese papa Moussa mpe akendaki Kingakati. Soki lobi mpe bameme na Kingakati, ekozala mpe bien, parce que bacomédien ezalaka ngai na bato baolobaki bameme. Non, mama Olive aza reconnaissant, asalaka na ngonga. E mama Denise mpe autaki koyamba baartiste comédien awa, ayambaki papa Masumu, ayambaki papa Elombe, ayambaki papa Bodo, ayambaki Tito, ayambaki Seisei, ayambaki Muyombe Gauche. Malgré tout, baartiste yango mingi ezalaki bakongo, mais bacongolais, baartiste nyonso ezalaka bakongo te. Ozomona, mpo eloko to remarke, soki mokonzi aza koyamba bato, il faut bajouaka mpe na jeu politique. C'est-à-dire que moi, je suis leader de mon coin de l'Équateur. Donc quand je parle ici, je parle pas de tribu, mais je parle de comédiens. Et quelque part, tous les comédiens, nous sommes des comédiens, nous sommes de mêmes valeurs. Donc toza na besoin. Je parle pas seulement parce que je suis comédien simple, mais je suis coordonnateur général d'une entité qui égorge tous les artistes et comédiens congolais. Donc nous avons besoin quand même de minimum de respect et reconnaissance aussi, parce que tout travaille pour la nation. Merci par rapport à la question, mais je ne suis pas là pour parler d'autres structures. Moi, je parle en tant que porte-parole, en tant que coordonnateur général de Pakosiko. Et vous savez bien, Pakosiko, quand nous avons créé cette plateforme, c'était pour tout le monde. Parce que la carte à Pakosiko, Massoum Mazali, Elomba Azali, tout le monde. Parce qu'il y a des archives. On fait Pakosiko, kende kotuna mama Frida Mouchi, awa kaka na Yolo, tobanda osala baréunion na Frida Mouchi, Masumu na Bambutali Kasu, Basamuko, bango tout. Et je vous dis, c'est guerre, guerre ya leadership ou bien guerre ya génération. Bapapa na biso, tolobi eza te mpo bango bazali bapapa ou bien bamama, non, parce que papa moko mpe azali awa. Esika baosala mbongo kuna na NTPC, baopesa baliste na présidence ou bien pa mama Denise. Ese papa Moussa sa baski bakotisa kombo na azwa carte. Ese bapesa invitation na mama Ipala. Mama Iwaso abeli lobi awa, c'est la Pakosiko qui est à la tête ya badémarche mpo na kolanda état de santé ya mama Iwaso. Ese c'était NTPC? Non. Pitu Maindo azwaki problème na Mbandangungu na Congo central, c'était la NTPC. Le problème, c'est quoi? Ce n'est pas dit mpo balobela makambo ya classe ou comment. Art ezali makambo ya makila. Nzambe asala mokili, atanga wapi? C'est-à-dire que moto asalaki, azwi initiative bacréer INA, ye atangaki na INA. C'est-à-dire que soki bazotala makambo ya théâtre mpo na makambo ya classe, derrière de moi il y a aussi des universitaires, il y a aussi des professeurs, comme éminent professeur Mone. C'est un éminent professeur, il est cordon adjoint chargé culturel. Et Makala Eboko aussi, lui aussi il est conseiller. Donc bakonzi nyonso bazwani na ngai awa, ce sont des cadres. Et problème ezali ya immoralité, mpe ezali problème ya kozanga eloko ya kosala. C'est comme ça, vous voyez, des guerres de terrain. Objectif soki ezali te, ngai vraiment nakoki kozala moto oyo bakoki konéglige na kati ya théâtre ya Congo par rapport na baaction tomene na kati ya mboka oyo, par rapport na naza koconfirme yo lelo, moto oyo azalaka comédien politique eza papa Masumu, parce qu'il a postulé deux fois. Ye nde moto akendaka na kati, asala politique. Ye nde moto alea mbongo bacomédien, mais bacomédien bayebaka te. C'est ça, je dénonce. Moto azalaka artiste politisé eza papa maître Elombe Sukal. Il a postulé deux fois, malgré tout baresila te mpo baassocia baartiste te. Ese esika basali bacampagne na bango, baasociaki papa oyo ke papa Musa alobela biso, tolingi topostule mpo todefendre badroit baartiste oyo eza bafoué. Moi, j'ai le courage de dire la vérité. C'est comme ça qu'il me combat. Parce que j'ai la vérité, parce que la majorité des artistes comédiens souffrent. Comment les artistes, même temps que je suis président des comédiens? Combien de comédiens qui adhèrent dans votre structure-là? Combien de comédiens qui a des cartes de théâtre? Combien de comédiens qui est resté au niveau de Sokoda? Oh, bah, bah, droit, na bango par rapport. Même papa, nazwi lokola lelo témoin ya makambo toloba, parce que aza vivant. Mpo olobi soki mosusu nakoki kokanisela liwa te. Lelo soki alali awa, komona kaka président Masuma ye, c'est moi le président de comédien congolais. Mais c'est papa oyo azwaka mbongo na Sokoda. Masuma azwaka mbongo na Sokoda, partout azozwa bambongo. Ese ndeko na ye ye azonyokwama, papa Musa, mais tozozelaka mokolo ya kokufa nde sikoyo omoni baassociation ebimi, baréunion ebandi. Mais réunion ezosalema te na momo bato baonyokwama te. Po wani Chaka Konga aloba bolole nyama, Anosando aloba atanga te. D'abord aza artiste politicien. Qui est politicien? Moi et Massoum de Brende, qui est politicien. Moi, j'ai quelle qualité politique, moi. J'étais parlé de Kabila parce que c'était notre chef de l'État, comme je parle aujourd'hui de, de, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République. Nous avons une particularité de responsabilité par rapport à la politique de notre pays. Nga nayebi soki moto lokola nga nakoki kozala apolitique. Soki naza apolitique, la politique doit son charge à moi. Moi, je connais mes droits. Je connais aussi l'obligation aussi envers la politique de mon pays. Je suis leader d'opinion. Je suis aussi leader de leader. Moto moko akoki kolimite nga te mpo na baintérêt na ye quelconque. Nous avons, dans un pays, il y a l'état de droit, nous avons, nous avons la démocratie, et naza kocrier na voix ya likolo mpo na koloba ke nazali cordon général ya Pakosiko. Il faut minimum de respect na Pakosiko parce que Pakosiko nde esali révolution ya baartiste comédien pour bayeba kodefendre droit na bango. Nous sommes pas seulement les artistes limités par les invitations parce que même au Congo on n'invite pas, on, on, on peut nous inviter même en Amérique ou même en Océanie ou même en Asie ou même en Europe. C'est ça un artiste. Comment on se limite seulement au Congo? Ça c'est problème ya mentalité. Ezali problème ya kozanga koyeba kosala promotion culturelle. E tozala wana na but na objectif, tozali wana mpona kotombola théâtre na biso, parce que ici quand tomonaki baivoirien baya bazoyamba bango na honneur, mais les comédiens d'ici ils sont là, il n'y a pas d'honneur. On donne seulement l'honneur à l'étranger. Félicitations na deux mama oyo baassistaka biso, distingue première dame Mama Denise Yankero et première dame honoraire Mama Olive Lembe Kabila. Bamama wana baza na bolingo ya culture, basoutenaka biso biso bango mibale baza bamama. Moto akochange casquette na bango ya mama aza te, parce que ngai na joua rôle ya mama. Mon rôle, c'est défendre le maman, parce que c'est le maman qui nous met au monde. C'est ça que nous sommes c'est aujourd'hui pour honorer la mémoire de maman de notre collègue président JP Massamba. Pakosiko toutaki kosala assemblée générale mpona kosala relance ya baactivité ya Pakosiko. Nayebi ke lobi soki babengaki nga animateur politique, aujourd'hui je suis animateur des artistes et comédiens cinéastes congolais. Eh, pas comme d'hier. Anosanzo d'aujourd'hui, ça, ce n'est pas Anosanzo d'hier des danseurs politiques. Mais Anosanzo, je dois, je viens pour danser pour les comédiens, pour la cause de Nabiso. Et en plus, eh, la décentralisation, il y a Pakosiko à travers le monde. On commence par Kinshasa, tous les 24 communes. Tous on a besoin d'un représentatif de tous les comédiens à travers la commune. Comme lui, il est président de son groupe, il est de Kalamu, Azali président, il y a Pakosiko, il y a commune, il y a Kalamu. Et le moment où je vous parle, dans Tshangu, nous avons un cordon, il y a district ya Tshangu, c'est président Mungali. Donc quelque part, nazali koyebisaka baartiste comédien ke ngonga na biso esi ekoki to se prendre en charge. Nous avons bousculé pour que droit na biso ezonga. S'il s'agit de dire non na piraterie, toyebi ke tokomi na monde numérique, bazali koexploite biso ya nyonso, mais toza na Sokoda, toza na Sabel. Nous avons à déclaré notre droit, nous avons déclaré baevre na biso. Nazali koyebisa baartiste comédien nyonso, ezala bao bakufa basi na bango, bana na bango batikali lokola baveuve, baya koadere bagroupe ya mibali na bango na Pakosiko pour que to déclare baevre na bango mibali batikali, parce que majorité des artistes comédiens a servi le pays, mais ils sont pas se trouver par leurs droits, par manque ya koyeba obligation, obligation na devoir. Mais aujourd'hui toyebi ke obligation na biso eza nini, devoir na biso eza nini mpo na mboka. Donc il faut artiste comédien atambola na banorme ya art, toyeba kos'affilier na ministère ya culture art, to déclarer baevre na biso na Sokoda FPC oyo eza Fonds promotion culturelle, epesaka mpe biso bambongo, mpo chaque budget bavotaka batiaka mbongo na ministère ya culture art. Bakosa biso eza badiscours ya kala, ministère na biso ezala mbongo te. Non, ministère oyo eleki baministère nyonso na mbongo eza culture art. Soki baanimateur oyo baza kotia kuna bazali koanime ministère na biso na ndenge ya mabe mpo na baintérêt na bango politique, anosanzo aza wana mpo na koloba. Et trop c'est trop, boleli biso mbongo ebele, tokufi babola biso mpe bato totikali, toza na droit ya kolia, parce que le Congo appartient à tout le monde. Nous dépendons de trésors de notre pays à tous. Et je profite à cette occasion de saluer Vraiment président JP Massamba na ndenge azo ko reconnaître en tant que cordon na ye pe partenaire na ye, en tout cas Nzambe apambola ye, surtout na bino ba journaliste oyo bo accompagnaka biso. Nzambe abakisa bino mayele pe na bolingo, boloba makambo ninga solo mpo namoni mwa politike ekoti na kati, c'est-à-dire ke na moment ya problème soki likambo ezali boza kokende kaka epa bilongo eyebana, mais bamosusu mpe bayebana koleka bango. Ese bokendaka mpe kotika micro mpe papa Musa aloba ou bien mama, mpo boyebaka mpe makambo mosusu ndenge ezoleka, mais botikeli mboka mobimba ezalaka papa Masumu na équipe ne ya 10 personnes baliaka mbongo na komba baartiste, bamosusu bakufa babola. Nzambe apambola bino, merci. Merci. Bonjour mon ami. Naza négligé parce que injustice na mboka oyo ezali ndenge wana. Mboka oyo bayebaka moto oyo asalaka te. Oki ekoma ndeko ya mama ya tata ya eh? Lelo oyo soki bato bakomi koloba théâtre mpe bakomi omatisa mapeka, ezali moto lokola ngai Musa na mama Ewaso. Biso toyaki nsima ya papa Mongita Albert, biso nde bato tobanda théâtre na mboka oyo. Tosombisa bato baradio oyo bakobenga tuleyo mpo mokolo ya mine na mokolo ya poso bato bazokokangama na mwa lopango moko boye, bakosomba baradio wana ya tuleyo. Lelo soki televizio eya, eza mpo na biso baoyo biso bamusa banégligea, bamona biso lokola bibwele. Lelo oyo boye bato na Congo Brazzaville soki basala théâtre, balanda biso baoyo. Na Côte d'Ivoire ndenge moko, na Nigeria epe oyo kokamata bamokili mosusu nyonso wana balandi biso baoyo. Mais lelo bamoni biso pamba, ekosala eloko te. Mais Nzambe oyo biso omonaka te, Nzambe akofuta biso to ou tard. Natanga nkombo ya bato te, ngai na alia mpona kotanga nkombo ya bato te. Bango nyonso oyo bayebi ke bakendeke epai mosolo ewutaka, oki oyo bayebi epai mosolo ewutaka, bakamata nkombo ya biso, baniata yango na se. Bon, bazokende osomba, bazosombela bango bavoiture, bazosombela bango mapango. Bato wana bayekoli eloko wana nsima na biso, mais biso bato banda eloko eloko moko te. Oki atako président Mobutu azalaki ndenge wana te. Président Mobutu atambwisi biso bakisangani oyo, batogo tokenda banini, mais oyo ya lelo oyo ekomi, il faut ozala ndeko ya po basunga yo. Nakoti hôpital mbala na mbala, nakoti hôpital mbala na mbala, nani yango akipanga? Lelo ngai akomi otambola na nzete, asenga ngai 45 000 francs, mais naboyi na ngai kotanga nkombo ya moto wana. Mama Denise ayebisaki vraiment NTPC ya président Masumu de Bendeke mpona bakoma nkombo ya artiste comédien état de santé, il faut bapesaka mbo 45 000 francs. Mon frère amis, parce que micro eza na se. Donc yango nazoloba, est ce que distingué première dame de la République démocratique du Congo, mama Denise Nyakeru Tshisekedi, oyo tobengaka corps médical na pension na ye mpona santé, tata mokonzi alobaki peuple d'abord, mama amoni alobi avec peuple il faut santé, mama s'impliquer na baminganga oyo basekisaka bato, bao babikisaka bato na nzela ya kosekaki, arendre biso ata mwa soutien ya santé. Mais comme NTPC imposaka baartiste comédien bapesaka 45 000, si ça dit que 45 000 wana ezokende na caisse ya fondation Denise, moi je suis désolé, je suis désolé, ça c'est l'exploitation de l'homme à l'homme et fini, je dénonce. Ngai nayebi. Ça c'est l'état de droit, ça c'est le droit, ça c'est pas le droit des artistes. Babenga ngai na telefone, navanda na ndako na ngai, babenga na telefone, babikende na bureau songolo. Nakomi kuna, basengi nga 45 $. Nabi nakopesa te, soki nakokufa nakufa, me nakosala mbondi epai ya moninga na nga moto te. Ngai naza leader qui peut oser pour me demander, moi, l'argent pour avoir la carte de mutuelle de santé? Non, parce que d'abord il n'y a pas d'amour, c'est ça. Elombe Souka, c'est notre avocat, mais nayebi te soki aza informé. C'est ça naoyebisa secrétaire général et Oxygène en tant qu'homme de droit, c'est ça le droit que vous avez étudié. Après tout, ça c'est l'exploitation de l'homme à l'homme. Pas jusque là na difficulté toi nango mpo na théâtre ya Congo, majorité des artistes comédiens n'a pas même de droit comme vous savez au niveau de Sokoda. Après tout, comment tous ces choses, il faut politiser? Est-ce biso tokozoyeba nyama na bino? Après tout ça, c'est pour la dernière fois que babiloko ya boye, parce que d'abord le bureau de Maman Denis, c'est pas seulement pour dire la NTPC, hein. Maman Denis, c'est notre maman, c'est la maman, nation, maman de la nation congolaise. Maman Denis azalaki na besoin pour l'initiative na ye ya korendre biso santé. C'était pas pour nous demander l'argent. C'est ça qui se dénonce. Nakoyebisa yo, nalinga kosala badéclaration te na télévision ni na radio, parce que naloba na radio mingi, naloba na télévision kobanda 1961, tokomi ti moi ya lelo na 2000, 2020. Na servir mboka oyo, bamoni nga lokola ebwele, nazokipe te. Nakoti hôpital deux fois, na mois de mars, na mois de, no, ma, mois de mars, avril. Moto asungi ngai ezali tokanisa oyo ya JP Masamba. Bango nde bato basungi nga na pasi na hôpital. Naza kobela awa, mama Impala akokotelemaka te soki ezalaki te ke ndeko moninga na biso Moseka atinda babeki na babiloko mosusu. Le moyen te, tozali rejeté, tozali jeté dans les oubliettes lokola biloko moko ya pamba. Nakotanga komwa mutu te, naza flatteur te, navivaka na ndenge na ngai, Nzambe apesaka ngai nalia. Mais bandeko basalaka injustice, bayeba kaka te soki bakendeke kuna na bisika wana, mokolo mosusu bakoseka bango. Naa na maloba mingi ya koloba te. Bokanisaka meme oyo biso tosali, oyo biso tozali, tosombisi batelevizio, tosombisi babiloko ndenge na ndenge, lelo tokomi bato pamba. Merci. Congo eza ya biso nyonso, Congo eza ya moto moko te. Okay, merci.